Malgré carrière, malgré tout ce que j'ai, nalobaka toujours Wenge Musica. Ngai nakoka porte parole ya Wenge Musica te. Nde basangani wana, bavie na nga wana, bayebi grand respect, bayebi ke moto aperpétue entre autres kombo na bango, loba nango ti lelo eya mpe Fally. Nalobaka ke no, bato bapesa ngai goût ya kokoma artiste ya musicien Wenge, mais bato ebele ku baloba. Reconnaissance. Reconnaissance. Bato mosusu balobanga no te, bavie na mpe komosola mwa genre naloba te. Bato na ngai, bato ebele balobaka na nga, bavie na bamosola mwa genre, naloba te, wana baprêtre. C'est-à-dire tovanda boye pene, ozomoni bavie wana, ozomona bango te, bagrand prêtre apesi yo goût. Nakozala toujours na respect na bango, mais lelo nakolamuka mpasulos, nakoya mpena nakitisi mpena casquette, na porte mpena aigle koto couronne, ta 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 ta, moto akokufa mpe te. Bawarrior baali donc baepetelemi mpena, on attaque tout le monde. Mais ata bawarrior soki nga telemela bavie na ngai, na bisango te, bala te, wana baprêtre. Ozomona reconnaissance. Bokese eza te, babina nzembo pitika pataka pataka pi kapi pataka président kopasuka, bakangi protocole mobeka ya bureau. Lelo baza mosala kolongola kaka bamusicien na baorchestre. Amonaki musicien te, azo répété. Oh, mais aza musicien, faut répéter po corde vocale ya la bien ya koyemba na orchestre. Ngaki namoni Fuji azo répété na Matete, balongoli Fuji. Soto balongola Fuji, yo kokoyemba Fuji, yo koyemba Mombamba wana. Mombamba yo plus riche que Fuji na public. So balobi sikoyo babeta bata Papa Chéri na kita na yolo nga na Kongoli solo. Mwana moto asansa azolinga tata komanga na bimi ava yo yoka esalanga ndeti na ndeti. Bamadese tomona bambongo totikela bapere badame na palais, mokolo asala so facture ya bapampes ondoko lata po biso okoli na couche, yo pampes. Te, nga mpe couche. Acouche po bato ebele lelo mwana pampes, biso examen d'état tozwaki ya fufu, mais soki tomona kokatana mo examen d'état na yo poudre. Ya journal. Yo poudre. Journal. Nga fufu, yo poudre. Te, yo tiaka yo nde nini, nga mpe nayebisa yo, nga fufu na journal. Ah, ok, fufu esika mpe na biso, biso osisi biso. Yo sukaka epa na neni te? Parce que babisaki biso, parce que soki ala examen d'état type traditionnel, biso nire promotion na biso tobandaki soit multiple, nayebi te. Bon, lokola toza, yo olingaka na makambo oyaka mokolo to tokozonga na baage, nga yo komisaka nga mokolo, yo komi mwa moke. Eboye eloni ezalaka yo ya mokolo. Lelo tuninga boye, kolo bozosala émission na biso na ye kala, tika kolongola te, tobakisa te. Oh, kolo, kolo, merci Jansi. Ole nino? Tenga na pose. Omele nini? Tenga na pose. Nga na olobela oyo te. Bato botalaka nga na ye, bokomela biso na bacommentaire, mambo alobaka nanga lelo, lobi nanga boye. Tenga na pose elo nini? Mokili moto achangeaka, moto achangeaka. Jansi, yo dege otelemolaka mokolo nange eleki na émission te, lelo change. Tenalakisaka oza mokolo ya baporte parole, bagilis, bapetit na yo. Nazobi, mais lelo mamutu nga nasala, yo mpo osala yango. Tala bato ya bacamarade bokongolaka ndenge nini. Lelo nga moto abomangaka bacongolais, omona musicien moko azobenga vnp grand, soki grand nabengi petit, asilika. Nga petit te, oh, so obengi motu grand, retour à grand, faut abengi petit te. Congolais acomplika. Donc congolais aza moto oyo atambola na parasoleil, mbula ebandi, abangi kombo ke parasoleil ekokoma mpe parapluie. So mbula ebandi, akangi parasoleil, arespectaka, andimi apola. Or parasoleil ekomaka parapluie so mbula ebandi, échange kaka appellation. Ezala noka parasoleil. Ah, mais oui, ndenge na kati ya biloko ozolia, oyebaka minute nakomolia matabisi ya loso, minute nazolia oyo matabisi ya madesu batielaki nga, minute nazolia matabisi ya mbisa okawa ya oyeba ngo na kati ya sani ozolia, odetecte oya matabisi. Mais congolais detecte na oyo matabisi ya Blanchard Mosaka, nous avançons. Omoke ndeko nono osila te mpo naseka problème na miso. Te, sikoyo Zakari Bababa, ce que je respecte. Te, moi pire vieux, pire vieux, pire vieux, pire vieux, pire vieux, eza lisolo ya monene ya Wenge, ezaka emo te. Même confrère na yo mibale bayebi nango ma musique te, bango mpe batangaki, babetaki, bakendaki faute, babengi yango match ya Picasse, mosusu babengi yango ekosimba te. Charlie Prince na Ken Piana. Charlie Prince ayeba mama musique te nde. Te, bato ebele nalandaka bino na TV, la plupart de vous, vous croyez que la musique a commencé à son départ à partir ya Fally, Ferre. Bon, peut-être ce sont ces éloges. Te, natalaka bango na se. Bapesa position ndenge ngo olobi. Kopesa position etali bango wana, mama mabanga na bango, makambo na bango etali bango. Nga bine kotala bato so tolanda bo toza baéducateur ya masse, ata tobetaka masolo ya chronique musicale, il faut bato baprendra quelque chose de nouveau chez biso. Aso moto azotala pena boye. Azomona na oh, bando bandeko ozo koexplike nanu po ebele na koexplike kaka plagiat. Bayebi yango ti plagiat na musique, plagiat esalamaka mingi ndenge nini, ebele bayebi yango te. Lelo lelo misa bakoma baprofessionnel, agarde le rythme, alongoli yo maloba, alongoli, agarde le rythme, alongoli yo maloba. Tomona petit nanga Shikito, nasepela na démarche na ye awa, pinzoli nanga etangi suzi belle saison, c'est Papa Wemba. L'Afrique sonei awa, pinzoli nanga etangi, yebake pieki ezali bandi te, c'est Papa Wemba. Oso atuni Papa Wemba, soki ye so aya bavie na doka boko apa Papa Wemba. Mais ngai na biso eza Papa Wemba te, eza Tabu Ley. Papa Wemba nazwa pa Tabu Ley, moi soki ntango ekompalanga. Yo ozongisi yango mosusu. Azongisi eza nzembo Tabu Ley. Ozomona etake motu oyo historien, et puis naza riche na recherche ya musique. Eza lokola latuni abeti kombo nini nabenga yo, Anise Pedro na ngai, mais c'est Dizaiko evevevevvelina, balongoli kaka maloba, bagarde rythme. Ntango tata asalaki nayebisaki vinanga mpo ya kozela yo, c'est Riana Beni ya mabo Riana oro naleli nabebisaki yango wana. Donc bayebi te plaisir ya kolongoli maloba, otiki rythme. Ebele bayebi nango wana te. Ebele bamema biso kaka na rythme Fally, Ferre, c'est bon, basala vrai ndule, mais avant bango musique ezalaki. Musique mpe change, lelo tochange mwa ndenge na biso, or tozala mpe na bandenge na biso mo balingelaka biso. Chaque pays eza na identité nango ya musique. Soki na Baguadeloupe, na Guadeloupe biso awa matokita zouk, afo betaka ba amalala abinawe tikitu tikitu kabilola, bazaka wana bazaka de varie na bango. Soki mpe na Jamaïque, biso awa ya kaka oh, woman no cry, baka na race na nini na bango. Style na bango. Rasta bo banda kobeta reggae boye te. Soki na bakubano kuna baza na ba wantalamera waina bana afo kubano na bango. Mais na Congo mpe toza na rumba na biso. Lelo Allemagne endimi rumba na monde entier. Oyo tonégligeaka, oyo tozongi tokopi baivoirien, mpo biso na Congo soko obiti lelo nga na ndenge mabe te, nga bamusike badaju babolaka na bagims babolaka. Donc gloire à Dieu, grâce eza ezopanza na monde. Mais nga ti lelo na ebinisanga te, na comprena pango te, nasepelaka nango. Maintenant namona yango eza dansante te mpa nanga na ndenge mabe te. Marie mpe nalinga bima, marie mpe nalinga bima bo totya nzembo moko boye, Maître Gims na Daju, marie akobima nango na toza na Congo. Ezodépendre mpe na bamarie, edépendre mpe na génération, edépendre mpe na oreille. Bon, toke yo sikoyo obima neti na nzembo nini? Nani ngai? Bino bango batuna yango baquestion te, mais mwana liboso atuna papa po abuka lopango, ezali capitaine azotuna arbitre bio, tosepelaki nango te. Omoi te makino ayebisaki arbitre. Songa na bima na obima combien de fois? Te, napesi exemple te, natali liboko avanda tuna yango. Bon, yo nasepeli na mariage boyaki liboko yaki monene. Seke yo na obima mpe te. Ngai bino batunaka bino baquestion te boye te, neti namonaki na Makinosi na bimini arbitre Real, match Real abeti mabe oyo na Paris, bandele debi ya petit nanga Mbappe oyo Benzema apoigné gardien Tibi, gardien aza dernier rempart, soko pusie kaka moke, mais batiki ati na ye. Bon, ya makambo eleki nango, voilà quoi. Mais badie loin te. Yoza Barcelone? Na mutu ya Barcelone et puis Paris Saint Germain. Natali faux match ya Real. Mutu ya Real, papa. Oh, mais eza oboti mwana, oboti motema te boye te, oza comprendre. Blanchard. Donc soko lelo mbili ya bele na Congo, oyo mbili ya bele na Congo asili noki te poani yamba nga na ye maboko polele, obalaka na libala na ye de pouvoir sengeli omobe. Je rappelle à tout le monde. Ozo comprendre? C'est normal. Hein? Nani azo vide te po nini? Nani azo vide te po na nini? Mbiya Bel po bayambanga ezali. Mama Chala Mwana. Ba mama Chala Mwana baninga ye nga sina bali ye. Ba omba eza ba recto verso eza banzemba kobalela yango wana. Yango bazo vide te. Bato ebele lelo, bato ebele bazo vide, nzembo eza te. Sikoyo Wenge eza na bamulolo, eza na badaniko, eza na baniki de, eza na bakaskito, eza na bakini ebouge. Bato bakoti kaswa 4 jours ya pamba, soki 2 jours ya pamba, basali sango eye, nzembo esilaka te ti lelo. Bolo babata bango basili, bolo babata bango babeta match ya bapoto mike bwa mitema mabe, bobanda babeta match ya poto minene. Misike ya lelo, clan Wenge mte yokonza yango. So obima na clan Wenge te, okopia Wenge. Clan Wenge parce que na bakokolo Wenge bamema mokese na poto, Fabrice akende nango poto kokolo. Ah, okay. Mokomona États-Unis bien. Okomona masala nga Fally Ipupa, moto abima na clan Wenge tazo banoko abana bino ke chaque jour mpona bima na kopia devie wana. So clan Wenge abongi ele sila. Oyo bapanga na zo ba clan Wenge sili. Na boya. Ba chroniqueur oyo ba minimiser projet wana s'il faut dire quelque chose parce que ebele babika ndule te point barre. Na forcer bango te, ebele na otala bango. Bongo ezolakisa biso degré no na ndule. Bongo ezolakisa degré grandeur ya motu na musique. Biso moto propulse yango bien, to communique yango bien. Na bana yo lelo, na tuna pourquoi lelo tuna ba chroniqueur yango misato oyo bazwa na makambo wana, tuna bango le 27 décembre pourquoi tobandi na concert samedi na 12h, papa Chéri abeti concert ya président Sassou na ma campagne na 20h, akebeta concert ya président ya famille ya président Fatshi na 21h. Bokese eza te mbabi na nzembo pitika pataka pataka pi kapi pataka président kopasuka bakangi protocole mobimba boye te. Olela pitaka pitaka. Kasi banzembo yango ya lelo, kilelo na bino yango wana te, kilelo na bino yango wana, banzembo yango yaka nango bukaki te, mais Denise na bino abikaki bukaki te. Libuta mere kokwea mambo ebebi mais nzembo eza te, étoile montante, mais nzembo eza te, il n'y a pas de chanson. Bana banzembo eza te. Gaz Mawete na ba chanson. Kasi so ko bazobengisa bato yango te bafete ya minene. Mais sikoyo babengisaka bango mpe peut-être jour babengisa président de la République ya mafete ya mwasi ya président, fete ya ndeko ya mwasi ya président, babengisi bato baza na banzembo te. Gaz bakobengisa ba Gaz ba innocent. Bakobengisa nani? To nalali to tuna ndoto na kolota ngai nazobana oyo namoni moni, namoni président Sassou abengisi, namoni président Guillén abengisi, yobetelanga masolo soki nalali ndenge nakokanisa. Mama professeur Sila, lelo soki ozwi ndoto na kasho okufi. Joseph abikaka mpo mamulungu abengaka ye. Lota alaya na kasho kitambo, kota na kasho kitambo, lota liloko moko biso bisi fati mokili kobonga, okufela na kasho wana, tokoya te ya solo te. Bajoseph bazwa bachance wana, bato lelo banzembo ya nango te. Sangage ke nga eya tokanga parti oyo baluka o te te, sangage ke nga lelo naomona bato ebele mokanya basala succès ya moto ya cigarette, pa moto ya cigarette esilaka, pa mininga esilaka, pa moto ya cigarette esilaka, banzembo nango eza na courte durée. Yango benga baa na courte jour. Mais oui, parce que pourquoi lelo na babato oyoka bayebisi ngai na basonera bana mike lelo na ntongo na baninga maître Waza suprême kolo mikili moi Belgique, ba beau-frère na ngai ya ça voyage trop, même na likolo bandeke bakomosala lezo bamoni mingi. Donc otami na babar bayebisi ngai balutumba bazosila te, batesa bambadilu yambula basila te, omba na sali nyonso esila te. Mais tu dois aussi encourager le jeune au boyel. Mais bakomande kasi nasalaka bango bo mpona kodécourager bango te, mpona kolakisa bango kele bapiki natiaka bango mpo basala nzembo ya bien, bapiki natiaka bango mpo basala nzembo ya bien, parce que ebele nazomona bana ligne osala banzembo ya bien. Oyo omona. Maestro Fabrigas akomaka vrai. Petit na nga bina file asalaka mpe nzembo moko boye dar ba beau frère oyo bakomplika basere na biso, apesaka na eloko te, mais sere akangama na ye. Oyebi nzembo bango te, okomona licencié alingi illettré, bolingo ezosimba bien, tokomprena te. Mais petit sere akangama na semeki oyo nini, semeki apopola bamoto awa, mbona nde moko akosombela kisi te, mponi bapere oyo bamelaka kisi ya mwana azobela te, moko aciki bameli wana balare te, bapere wana batiaka kisi bo mambo akala bon ya mbongo okende na mwana clinique ngalema ezobela te, kisi ya mwana otyango bo olasaka na poison te, bokisi ya na poison. Donc bapere oyo bapopola bamoto bakomi lokola ba RTNC na bafamille na biso, mambo ebememi taka bisa basango baza trop babokilo yango, ba beau-frère yango. Omona mpala bango balongola transfo kala na kabine na bango, makota na mapango ya bafamille ya mwasi di bopesa mbongo ya netre di bino bopesa mbongo ya phase te, tiko tokokata bino ba beau-frère wana batanga. Dans ce que bina fila. Aida bango alakisa soki non basere bakangamaka na bango na love, à part love tozo kopela bakangamaka na bango te. Omoni nzembo fo ya na thématiquement parler ya la fort sere mo mpe petit nanga Innos B. Félicitations bina fili Fabregas. Petit nanga mpe Innos B série naotya wana, naotya bawata te mpo bawata bango yaza wenge, bango bakuba na makambo ya banzembo, naotya bajeune montante na biso. Au moins roi petit na ngai Innos B série moko asalaki nga plaisir. Na nzembo ne. Hein? Na nzembo ne. Abi moto olingi osala bulo te, moninga bapesa yo. Mobulo mobulo. Ovandaki na kwe opike piko memi ebele no mpo biso bakoma bongo otangilanga 23 mwasi ayebisi no alinga mbala bapake oli oyebi soki nalinga mbala mbongo esoki balinga mbala bapake yoke otangilanga 23 30 obimema oyi lito bazonyokola bapala bato babibende omonika pa souder bakisa su poids oyo bakisa koma 38 bon chaque côté 30 30 na 40 yo Arnold Schwarzenegger, Arnold Schwarzenegger asali film azwa mbongo, Rambo asali film azwa mbongo, yo kobana otanga 33 okobima hémorroïde, omona mwasi aleki na tata moko alemba libumu monene azoluka ne mbongo azokosoka. Kilelo. Kasi kilelo bajene baye bakomi kovo na baba ma verre ezotoka neti bati verre na région, nzoka verre na mesa, atya mopesipesi mabe kita alingi omona mwana fete, boma mama, buka mbetu, buka mira bavoisin. Mais eloko ataka na lelo moko batikeli mwasi afesitaki luketu, donc soki arate yango avi rate oka di petit tya oyo nini atuna petit ba oyo eleki ba oyo tu wapi yango. Bapeyaka bakisi tout. Papa, onyokama na yo. Nzoto. Baposition oyo basi balukela biso wana, baluka ventilateur koma 24 6 bukami, esalaka rien, ebotisaka te. Ngai na tokuta na tata na mama, yo mpe tata na mama, yo amona olandanga na makambo tobuta. Nga mpe na balele. Tokuta soka tata na mama bi mukania posoka ya pere na mere ya tobimela te. Baposo bapeti balukela biso ebotana nango mwana te. Soki pecango tabengi kaka na hotel, so ya fone nde na regle te, boniko ya na calendrier oyo so ebota ata na famille so mere. Bandaki na calendrier. Oui, sans forme, petit sala nini oyo, kende nini oyo, sala boye, tanga biso kaka na regle te. Oh, na ndeni. Na ndeni yo moko mi docteur yala masuba. Namona masalaka moko asenga mwasi masuba, docteur te, asenga mwasi masuba, nzoka mpe mwasi atrikaki ye. Vie nanga mwa daya vie mataba kiala, mwasi akosi ya na zemi, mesi yala masuba, nzoka mwasi wanga adefi basi mpe bapro adefi masuba moto azemi. Ela. Nzoka asala erreur, ayebi te ke pa mataba hôpital dispensaire eyalaka. Taka ye mataba apesi efimaki etala yango, abisi efimi, abisi te, nga azwaka masuba bongo te, asuba mafulako na biso fi azosuba na kolela. Babeti ye te, aya boye ezemi ata mataba emoni 100 $ ezemi ngo azwa ta 1000 francs, tika lingwala ese ta soka bunga toke tika bina na osili Saint François Velodrome na lingwala wileri ngai mata awa botia na kita liboso na futili 1000 francs komisa ye soki abungabunga na lingwa mama tala vie mataba koyaka. Wana mpe akikale, mais lelo esalama bongo te. Te, kasi na bi te ye mosa se 24 000 position, mais ntango akosenga biso azwi zemi, ekomi famille nango kobotaka te. Yo tozofana bazokamwa soki makambo azemi ye. Mais toyekoma mpe toyokana ye boye te. Toyokana ye boye te, nga aza na baengagement na ngai, mais ntango ndokende omonaki engagement te. Donc ozomona, donc bapeti na biso na encourageaka bango, natangi nzembo Innoss'B moko, na encourageaka bango ba bavrai bapeti baye na makambo bien, mais mpo babima il fallait Vodacom. Kasi nani asala conception musique ya Vodacom esala bato yo totalaka Vodacom ebimisa bango? Nani? Alain Makaba. Ma Alain Makaba aza fait partie na quoi? Na banani? Na les quatre administrateurs, fait partie na Wenge. Donc lelo Alain Makaba aza géniteur ya Innoss'B, aza géniteur ya Iglesia Mawete, mais bino ozomonaka Alain Makaba asili meme ta bato abemisili bino oyo Makaba aza Wenge boye te. Sikoyo ozomona mpe tozongaka mpona biso kena bato tu babimaka na Wenge. Neti osuki kaka wana mpo bajeune mpe baebele, namoni osuki kaka wana. Ome nazotanga oyo baleki bango na kombo, so basusu ota na moko aleki Gaz Magaz Mawete na Innoss'B na kombo, opesinga moko te. Bagaz Fabulous mpe bazali. Peut-être kaka 2 minutes, ah, peut-être kaka 2 minutes, bopesa chance ko. Oh, bopesa chance mpo na plan asali oyo asali nini mokolo bokayela balembongo na ye. Ah, bopesa ayika sikoyo ti. Te, avant wana abeta babiloko. Te, minga nayebi yango te. Nga soki oyoyebi oyo edenga me na marché de disque, bagaz bapeti na biso Innoss'B baleki ye na nkombo na ndenge mabe te, mais topesa bapeti na biso chance parce que nkombo ezoleka banzembo, nkombo eleki banzembo na bango. Si, si. Ozomona problème toza nango or toza na système ya bakongo, meze ya mai, meze ya fufu, eya koteba pamba. Okomosenga mama, mama Clarisse, mpesa na funa ozongi na sombi te. Bapapa se basalaki meze ya fufu, meze ya mai, ba un coup une flamme, ta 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 ta. Naotanga eloki na ba 20 ans basalaki makambo basalaki. Bamesene mpe baza trop te, yango moni ezopermettre bango te baévolue ndenge ezalaka kala. Petit oyo ayemba na bagrand na age ya mokie na musique congolaise, Bebe Chana te. Bebe Chana emei na tata ne moko. Te, ayemba na bato ebele. Mais Bebe Chana bimpa Marai, Marai aza ne pa Bebe Chana. Papa mwana aliaka na papa, aliaka mbisa sende, andolongle basende te, tokende bazalaki wana. So Bebe Chana asali faute, misise kogangile kasi olongwe boye te. Te, mais Bebe Chanda ayemba na ba Wendo Kolosoy. Oh, kai mpona nani? Kai mpona. So tata ozokai so prince oyala tino tala gauche droite, oka so batuti tata te, bakotuto mpe te. Yo bapere akalobaki balukuta, omona so babimisi na butu okende suba, atie liboso oyo fa ya liboso mpo bokokutana moyibi, abeti moyibi oyo bakotia liboso, moyibi abeti yo ya kimie na palais yaki baere ya mondele atiaki atina suka na mondele abi te, bato bakokufa na tia toilette na ndako osuba bima libanda ezala liboso oyo ye vo ya liboso, moyibi aye abeta moyibi yaki baere tondo oyeba te. Azomona donc mwana mokie oyo ayembi na mikolo liboso, so totali belaka lempela ti. Alain Mpela bati Alain Mpela azotokisa madesu abuka manga. Yoka eloko pa bazwili azotokisa madesu abuka manga. Batindaki batika lettre na bandali pa tata mwasi. Mazo pa mama leki mazotokisa madesu yo mwana mbali batika otokisa madesu oza na mwa moke. Okosikisa yango. Okosikisa. Et puis madesu ezika mpo ntona akenda ne bongo. Wera akenda ne bongo. Kita petit yo moto oyemba vobe kita akiti kokende akei boba bakóma na stage bakuti didier masela guitare tokende na petit chat sa wera abengi mukulu yaka na mukulu aye bakangami tapa makaba yabi eh, esili atikala awa ya mokolo manda chante ayaki tese bayemisaki na manda chante marie paul bayemisi na marie paul malempela moto abandi makambo oyo bayembisaka petit na bango mais wenge elobaka te mokolo mokolo abaki alain mpela chef du gouvernement bokese te na akoma chef du gouvernement te wazeka biso chef du gouvernement nanga jos wera alobi kakol kuna balobi fali bato tout mpo papa chéri abayika chef du gouvernement wenge esali makambo lelo sikoyo akomi na slogan sika papa chéri papa chéri mpe moto ya baslogan ye nyonso asalaka esimbaka te o aza na pétrole slogan mikolo alobaka kutu aza chèque à blanc yebaka kosalele nga talaka de maboko nete na koswana na daida na soraya pamba na abraham nga talaka 98 etikali bo na mosala na électricien na vida na électricité nalambisi nabongisi réseau fufu ebeli pondo ebeli te babengani nga babotoli mbongo nakuta na chef de l'état ndeni mpo na papa chéri boye te mamutu namoni oyo mpo na papa chéri aza chèque à blanc yebaka kosala remplir ba zéro no yo moko donc yebaka boulot mpo alingaka bato bayebi boulot soki boulot te bokopere na ye te yango mona biso na bande na biso nandimaka babiro ya kala ke babiro ya lelo baorchestre ya lelo econvaincaka nga te esalele ekeseni mena bano biro ya kala bandako ya na bamusicien oyo bamisi bamisiki bazo bamisi bando vivre mpo na musique bazo na banzembo Alain Mpela akota na banzembo ebele na wenge Alain Mpela bando ya na bamusicien bazo na banzembo Alain Mpela alala pa bawasenga Alain Mpela alala pa baoso sango Ferre alala pa baoso sango baveki japon bazozwa musicien wenge akotisaka ke lala nepa na ye persi tumba ya na emelia emelia avandi mpa baroger nganu mpo azala na wenge azomona biro ndenge azosala efo ke non mpo tolia fo tozala na bato oyo lelo tokamwaka lisolo oyo totangi yango na chik na carl belt na canada kote elobaka français bana réserve ya masango ya 40 koleka mbujimai ese baba mbujimai basomaka masango ya kosomba mais bana réserve ya 40 ya masango na carl belt na canada baleki mbujimai ya kolo makambo na masango bamayele na kobomba mpo bazotala lobi pourquoi lelo ISC asala économie na monde basala économie à partir ya tabati soki ale atondi amagasinaka ayebi ke ero nakokende kosusu te naliaka nabombaka nde basala économie esi motu soki ozwi bombaka mpe ntango nakoka soki osenga te kobimisa oyo ayo yango taba balie basalaka ezuwa ntango bavanda na 20 te baoyaki nzala ye azwaka rimine azorimine kaka oyo abombaki baproduit ya magazine tobenga na physique bamukulu babombaki baproduit ya magazine bayebaki lobi ekozala par rapport ya misi ebele baza lelo bazosalaka kilelo kilelo eza te musique ya sika na musique eza te musique fo yeba oya na port napesi mamba bureau bato bakala babomba bamusicien mpo baya na baorchestre na bango orchestre emata moto ngo adenewa de bureau ya verkis natangelo bato amemela verkis mpo verkis azwa mbongo atonga baimmeuble atonga baisation ayeli ebelabela eya na soki vangu na soki dia nzenza basali nzembo ezonga na 11 heures eteyi code de la route ekoti na code de la route sofele nazali kokamwa lembisa nanu moke olekisi ndelo bino bato ya makolo mpe bokebaka nzembo ekoti na code de la route bango bayeli verkis ebimi na studio vv bango denewade moto ayeli ya verkis belabela denewade ayeli verkis shockstar ya bozi eya na badefort defort ayebani te denewade ayeli verkis langa langa star ya les 7 patron bajanana bevoloko badido yongo babozi boziana bevoloko jonker baspera kisangani banene chaku pauvre autokufa moto ayeli nango denewade denewade ayeli verkis victor eza na bemeneya badebaba eza na bajoli mobiala tala biro ndenge azosala fo leader na ye abimaka ozo comprendre omona kwa bavie nico noko nsone amema bambili ya bele na bokende na bafriza otali mama mbili ya bele pakoma ozomona babiro ya kala baleki babiro ya lelo bavie oso sango bamaître magouche bavie kijapon balades montana bavie liot mondobe babiro bango baya na bamusicien wana par baoyo toyebi 6 wana baadministrateur bango baya na bamusicien tu bamusicien baolashe bango mpo bazala oyo baza lelo bapesaka bapatalon ya ndimi atikala ngai namona conseil moko wenge kala mpo gana banga premier dumera wenge el pazo conseil ya kala namoni mutu mokolo. Alongoli sapato, apesi musicien mpo musicien ya makolo ngulu, apesi sapato, apesi bilamba ne nyonso. Ye atikali na biloko ya musicien na nzela moke, aozela conseil esila bongo azwa bilamba akende. Tala bureau. Mais ya lelo batalaka bemission na biso, akangi kote osalaki faute, atindeli président. Tala Mosaka ndenge azoloba, tala Rojenga ndenge azoloba, tala ndenge Sankara azoloba. Ya bureau lelo baza mosala kolongola kaka bamusicien na baorchestre. Amonaki musicien te azorépété. Oh, mais aza musicien, faut répéter mpo code vocal ya labia ya koyemba na orchestre. Ngaki joueur na osentement na bilima mabeta na iziki tambo bamukane bango te osentene bango te bavita. Soki ya lelo me babengi bato ya iziki tambo, tomoni Mosaka na vita ya bureau na biso lelo. Yango wana bakomonaka na Wata na libanda to na porte, babengi bakomi déjà leader na yo. Tomoni Mosaka pa Wata, boulot e bazwi yango. Donc babureau lelo baa basongere, bayebi boulot te, baza basongere, baa baflatter na baorchestre tout. Nalongoli orchestre te, na baorchestre bawata, na baorchestre bafali, na baorchestre bafere, na babiso, na bawenzi maison. Mais tous les bureaux lelo, 99 %, ce sont des flatteurs. Pourquoi ba baflatter? Parce que bayebi eloko bayeli pembeni na baleader te. Donc on se retrouve malmo pas devant Félix Tshisekedi, abi okoti conseiller nanga soki ozoyeba te. Obanda ndeni? Obandeni? Banofunda no baninga. Ah, etokomi kaka. Mais namoni Fuji azorépété na Matete, balongoli Fuji. Soto balongola Fuji, yo kokoyemba Fuji, yo koyemba Mombamba wana, Mombamba yo plus riche que Fuji na public. So balobi sikoyo babeta bata Papa Chéri na kita na Yolo, nga na okende te, babetanga te. Mais yo biro koleka na mwasi no, bayebi yo boye te. Danger. Nga ti lelo banda na kota Wenge, nga bureau basakanaka nanga te. Nga bureau nakokende likolo na tuna oza nani, osala nini, bakosacrifie nga mpo na yo, yo kosala mosala. Bazalaka partout, babureau bayali, babureau baza invisible na visible. Nga nazoloba na koparticulariser nga bureau te, nga zo généraliser babureau mpona bongisa musique ya Congo. Soki olandi bamusicien balongwa ebele na bato ebele balongwa, et puis balongolaka bameilleur, batikaka bafutere, balongolaka bameilleur. Po mosusu mais aza na eloko ya kosala te, se retrouver devant leader ya monene arevaka na vie na ye mabeka. Omoni obeti nga 40, obetanga na Afrique du Sud, nga nasala boulot na ngai, mais mabeka fanatique mpe susu ya BCBG. Tokende na Afrique du Sud, tokangama hotel, tokangama hotel, bana kitambo toyebanaka te. Ngosuki abimisa elongi, abimisa elongi. Oh, tokangama boye 2 semaines, tovanda pai mo nasepeli komona yo. Donc nazo généralité tous les bureaux, omeka mamna oloba no bakokanga yango, bazwi yango su faux. Babureau ebele baye lelo. Basala boulot mabe. Bakopie baoso sango, bakopie baeliot Mondobe, bakopie badenewade, banda koyela mise baport mpo mise atikala. Bayelaka mise teke obomaka bato mpo balongwaka yo, tikala yo, osalaka no eloko te. Grade no moto ayebi yango ata so président. Oyebi babureau ebele, bagrade nango moto ayebi yango na mosala basalaka, moto ayebi yango ya président ozobule. Donc babureau na général boyebi eloko boyeli, bokopie babureau ya kala. Lukaka ata bamusicien yaka na bango, lukaka ata guitare yaka nango. Tika kotala o namoni musicien kuna azorépété na nani o. O ngai nanokesa na ibeta na izi ntango narépétaka, nasalaka entraînement na Vita na Bilima. Donc musicien na biso mpe okomonaka orépété na musicien ya maison mère, arépété na musicien. Lelo kutu Blanchard Mosaka, bamisu ekoma omona ndenge azalaka na leader, amoni ndenge yo olati dikembers boye, omona so mpe amoni musicien batindelaki ye to apaye, ekoma prise. Oyebi ke dikembers ozalaka nango mpe nani mpe azwi yango, apaye yango. Mais oli oloba na président bongo ke namoni dikembers oyo Mosaka alati ndenge olobi ti mpo mito olobi ntango na expliquer bango bangam nalobaki babureau bayokaka neti lingala na kilatin, neti lingala bazoka na kiwallon, bazoka na kilatin. Oyebi mosusu bakanisi mosusu. Ololo expliquer président ndenge olobi ke so nalati ketch ya dikembes, bamoni bakepi mpe président alati mpe ketch ya dikembes. Olobesa président: ah, ketch olati ya tomoni yango mpe Mosaka mpe alati yango te. Faut batunaka président ketch na dikembes ebungi. Po tomoni Mosaka. Alati yango. So président atali, abi te, yango eza tike mpo basaki yango moko te na esi basaki yango de na bien. Il y a des places oyo ekokanisaka bato. Jalousie mwana. Il y a des places oyo na monde ekokanisaka bato. Na église catholique, soki yo ye église kengo ado na église bayela kengo divan avandaka na ba wana oyo kengo dono avandi yango, bovandela te kasi bokokani na égalité te. Soki nano mona général bakundi ye pembeni na sentinelle na Kaluka te, na cimetière ya Kaluka esalamaka te. Thermomètre batili moleka, so ngai nayeba kosomba thermomètre ya sika. Kaka wana. Babisika wana tufu nazo omona église, omona yango nyonso ye na signe ya croix, elakisi ke non pasi eza baki tokokana. Hôpital thermomètre, na hôpital batiaka signe ya croix te, na église batiaka signe ya croix te, na cimetière signe ya croix eza te, pharmacie signe ya croix eyalaka te. Akisi batekele novagine bango bakatelaki kisombe. Nga so na yesoma ya ngai ya yino basala sika po ya bapauvre eza. Olo na yango leader pa koya nango. Basalaki yango moko te, asombeki yango de. Nabwakaka bato te. Sanga pa bwakaka bato. Ba bureau. Na ntango nabwakaka bato, motu moko mpasa to leader moko ayaka nango de akabeli nga moko. Fo kotunaka leader eloko namonaki pa ya musicien na yo, namoni yango mpa na yo, ya yo ebungi. Et puis babureau susu nde na nga remarka bamisusu bayaka na basystème, omonaka prise ndeni oyebi ke x akoma obima na danseuse wana. Kasi make na bana nsunda bien, ayebi eloko ayela, ayebi eloko ayela te. Kofo nde baleader batuna bango. Naseki yo garde be ndeko asetrouvaka na likolo ya mokongo ya lion, asalaka nini? Amona kotikalaka pamba te, akoma luka lio basili, akoma bomba lio bazombokila mpo lio akozwa liboko na tia boye ta bomasili lio bamonaki pete akoma itili na nzoto nanga atikala eboso bayoki mia mati likolo azipisi vieta bambolo bakimi kote baza kota wenza monene ntango wana ituri soki molio atie na compte ya guise de reconnaissance atikeli ye mpe me motambo ekangaka nyama bakosa nio batikela motambo eloko te, batikela motambo eloko, motambo ekangaka nyama so batikeli ye lisala te, ata lisala te, batikeli mwa makila ya nyama abomaki. Nga salaka pa papa chéri, fo monanga propre lokwa papa chéri. Soki omonanga propre lokwa papa chéri te, nakosala pa nani? Babiro ebele baa baflatter, ebele baa songisongi, bayebi eloko bayeli te, baa différent na babiro ya wenge ya kala. Parce que faut baleader bavandisa bao, bapose bango baquestion. Te, na komba leader ebele bacomprendre bango déjà fana o. Parce que oyebi baleader bango mosala bango nini? Bango mosala bango tia se pelasi oye ofundi mutu asilikili mpe mutu wana miso no soki atuna ne mutu yango te po sentir ke so nalongoli mutu wana yo ye bosika lokola oyebi nanga nani vezaki atumbi wenge, papi le Charlie Prince atumbi wenge, Ken mpe natumbi wenge. Sikoyo biro nini azongisa te? Toa basi te, toa basi te ke otumbi totali no a mwasi ya te. Oh, président Joseph Kabila kutu moto ya logique na suka nanga aloba nanga 15 personnes te, elobi nini? Nyonso boza bwana me mayele te boye te. Mare Olive kutu moto ya logique aloba serimo na o nani alia loboko na ngai te, alia liboko na ngai te, alakisa mosapi, lobi nyonso bolia mbongo na bango. Président Etienne alobaka yango te, bato nyonso balobaka na bango yango. Mende atelemi na États-Unis te, Mende atelemi na France te. Yango nabangaka ministre ya presse lokola Mende te. Yango abengaka aka modèle na nga, laissez le Congo congolais, ayebisa États-Unis, laissez le Congo au Congolais. Neti nga naliaka mpo na papa chéri, donc so otumi papa chéri, ata ye apekisi nga, me yo fo yoka. Soki apekisaka na nsima, me yo fo yoka, na boyi taka vie ezaki vie na nga te, me na boyi vie na ngai ya mabele balabala moko vie na ngai, me na boyi mpo atumbi mpa naliaka. Me omona babiro bazwa oyo babaluli yango, ekomi nga akomisi na foti parce que babi eloko deva bakomi bakutela pembeni na mokulu te. Nga babiro ebele rapela bango ta ntango mokulu abengaka nga ya 3 0 yalaka te, ntango abengaka nga ya 2 heures olalaka et puis okutanga tata azwaka elenga mwana te. Ebele baya balandaka bamusicien, ebele baya balanda bamusicien babiro yango. Otala bango na te. Bo tozwaka bango te seke alobaka bien, toakumisaka mokulu bien, toakumisaka wera bien, balandala na bamusicien batikala, bamusicien bakende batikala obule. Donc baos baleki bango, bamagusu baleki bango, barojani baleki bango, baeliot baleki bango, badenevade baleki bango, mpo bango bayaka na bamusicien, bamusicien balalaka mpa na bango. Sikoyo à part orchestre na yo, na baorchestre wana nde toolobela ya bato tu wana, biro nini oyo yo omonaki na mosika ke awa promettre osala mosala ni malamu, oyo omonaka na ndenge ya mosika, ata na BCBG te? Te, mais lelo neti edi badiata oyo epatenga. Ah, okay. Namona baimage afali asali eloko, mona 8 h 9 totali yango, omoni nakendaki bureau, mais na suka nanga sentir ke non, nakosala mpe image na propulsion artiste na ngai. Bravo, c'est comme ça qu'on fait. Oui, donc bureau faut tomona rapport na yo osani po tombo Adidas ebima kala ata tobotama, ekota na tombola, mais ti lelo basala yango publicité. Aza directeur, babiro baza autre chose. Te, nazobetelo directeur etona babiro te, alongo bakombo biro te, biso kosala bakombo yango. So koti bakombo yango olobaka wana, soki otali omona baprésident bakwesaka na makambo tu bo babiro ya soki pa fali okute di batia na biro mo azokoma bademande d'emploi alaka te. Biro kani ozomone wana ma osala boulot kitoko. Parce que nazotala eloko ya master, soki osali yango na 8 heures 9 heures omoni yango. Déjà omoni c'est bon. Oyo azoya mpena na baclique ya bato ya kala ye. Mais bona bato ya sika? Te, bato bajeune namoni nanu te, bajeune ebele baforce bango moko. Namona Inos Bera ne na bureau, tala bamamone ye mo Gaz Mawete ye mo nakoloba neti banani oyo namoni kaka na bureau. Mais namoni mpe nani, Francis Dibaya mpe héritier mpa osala mosala bien, namoni à chaque fois omona héritier. Mikolo, oui, mikolo Francis Dibaya, oui, na jo moko aza pa fere aka Barbi. Nani? Tracy Eleza nani? Te, Tracy aza chroniqueur neti yo. Ye aza attaché, Tracy aza attaché de presse. Master moko azalaka Barbie Bopa Ferre, alulaka ye. Bato bacommente, je crois naoluka na. Akomprenaki baa na adversaire de taille Fally. Donc bakobukana te, omona te eloko tu so Fally asala, omona mpe Ferre asala, Ferre asala mpe Fally, omona biloko ekoma okende mwa idem wana esalaka bango bakomprenaki fo tozwa monopole ya Wera, JB nde balaka. Ah, Trésor Congolo. Trésor Congolo ayaki porte parole ya komani mama politique. Mpe masa mo aza Barbi bo akovo omone amonana même pas, mais il fait très bien son boulot. Ok, félicitations à lui. Même nano alongwa vaye lelo koma ofinga anonsa mpe mosala kitoko makasi. Nani? Oyo alongwa koma ofinga Ferre ya monene bo. Vasco Mabia. Mabiala, bon travailleur, bon, mais naka mwa change face sani balelaka basumbelaka te po bato bakabiloko mbongo, bato bayebaka pa Ferre fo amwa prudent. Soki bambiaka na boulot, tosali 25 ans na boulot, fo amwa prudent, pesa conseil no opesi boye bato bazwa courage ya kosala boulot bien ke oyo notumba mpo wuta faux. Il nous reste quelques petites poussières de minutes pour Toleki ya une heure ntango wana etata yo pro ti olekisingaka une heure. Blanchard Mosaka, na lire oyo ozomonela projet ya Wenge 4x4 ekowumisa lisusu projet ya balle de match te? Hein? Lobi? Projet ya Wenge 4x4 nde babandi yango bongo ewumelisa lisusu balle de match te bo? Te, ewumisa te, mais ngai mpa na ngai namona to toza na fête na palais, tosibla na fête wana eleka, le reste totala yango après. Tobalisa mwana te epa ngai namona balle de match evanda na moke, baprotéger base evanda moke, bavie na biso, baya na biso, baprêtre na biso oyo basalaki mpa toliaka kwanga, totya na eloko na bango poa ntina suka so bakati makambo na bango, tokondi makambo na biso. Amakwa bon lelo tolobela balle de match, tozolobela protéger base, tata bazolobela pièce côté pièce, sima tozoloba susu Wenge 4 x 4 tout terrain, eloko monene bongo. Biso tozalaka na biso mopaya bawelaka na mbeto te, ala mikolo kotanga soki congé esili akendaka na eboye te. O mama alali na mbeto na biso te, lala lelo na caro akokende le 4 ko projet eza nango molai te, topesa yango ntangi sila biso toza naza na biso. D'après nga mpena namona ntina onke toleso baballe de match trop eza te, baconcert c'est bon, mais balle de match dose moke, protéger base dose moke, projet oyo esimba, mpo soki esimbi te nankuti tozala projet ya pamba, bandoki nango si babimi botango esimba te, mpo kongola alingaka eloko bapesa ye raison. Soki naloba, soki nga te nabai na bino nini obule, donc topesa yango temps. Sanga aza makasi kote kuna, Mosaka aza makasi kote oyo, Roger aza, pi Roger aza, Papi le Prince aza, totyango poids na baprêtre na biso na bato na biso tout, concert esimba. Batasi babetaka kaka de concert, basali kate nzembo esili nango, eza lokola mopaya. Tozongeli balle de match na biso, tozongeli protéger base na biso, topesa yango nanu poids tokosala babi mbwa aza na makomi nalandaka. Nzela moko. Mpo parole wana mbinzo na mille patte baboya yango, mbinzo akebisa pe na ah nga na 54 makolo na napeka nzela moso nake yolo, nakendaka yolo te, mais ndeni bakumisi mbwa mille patte akalime apeti nga mille, balobeli nga te, babule mbwa dose yala moke. Merci Blanchard Mosaka. Yoka mwanga mpona waki nyama sikoyo moto aboye balongole batya bureau aloba makambo ese ayebi makambo bureau ayebi makambo ya mama na beto bureau ayebi yango. Dans place ya mbwa wana ezalaka bino erreur, hein? Balio bafasha ti balio bayoka parole wana te, ngam na mokonzi banyama babetanga te, mbinzo mbinzo nakende te mlango vie mille pattes vie tama babe mpate petit tama mosu bwakisa ngai kotanga balobi te bomita 54 yo moko tana fois combien mokili eza nango kaka bongo petit alobisa baexemple Barabas moto adiamba gagna Jésus, ay bacompara examen Jésus na Barabas moto adiamba gagna Jésus. Mambo ya bafota mokili ebanda kala te, Eva babisaki ye kolia mbumu oyo talia, ebanda kala bafoshe oyo tikala bango basalo balingi. On est à la fin de cette émission, chers téléspectateurs. Affectueusement, je veux dire un clin d'œil spécial namoni kuya Théo Zambrota komeli. Zambrum. Ya Théo Zambrota. Zambrum. Zambrota, Zambrota. Je crois après cette émission tomonana na ya Théo. Théo papesi yo mbote. Ah, ya pale na obenga ye kata te lebi na nakanisi na zaiko ya mama to batongi neti zaiko, zaiko sika mais ya loketo tya na lokolo. Ah, mais ya loketo tya na lokolo bapate éléphant. Oyo badikembers oyo sikoyo. Ah, ya mamoto na ya mamoto ti ya mamoto ya mamoto mpo nalata nanga boyo biro ke fo tuna mokonzi bilamba no boye ebungi. Merci d'être scotché. Omena na mwana papa chéri. So omoni yaya toki te, moi exemple simple na mwana papa chéri, soki nalati fo napesa image ya nani? Mwana léopard soki aleki toyebi batache ya mama na bango te, lion soki aleki toyebi mandefu ya tata na bango te. Mwana mbolo tobele maseka tala bango te. Bokoso na lati fo bomona elonga nani, bomona bilamba neti nani. Ozakomena ba bureau keba. Bureau tala moto ya jean. On est à la fin de cette émission. Un mot gentil na bandeko nyonso batali yo, bato nyonso baozela projet Wenge nini lisusu? Apa projet ya Wenge, nangi na eloko moko avant naloba actualité nyonso, tozaka dimanche na Bibwa, tobeta na Bibwa dimanche, bato bayebele. Samedi toza na dimanche nde tobeta Bibwa. Nanga beloko moko boye niokolaka nga nini lisusu? Na 1857, mpo mission nazangisaka mwa insolite te, mwa eloko ya sika. Na 1857, na 1857, 129 femmes bazosala na usine ya textile neti baitesco, bake kodéclarer epai ya patron na bango. Babi: "Patron, toza basi, tozosala to dine biso heure ya service." Misusu balobi: "Patron, komisa biso salaire mona mibali." Patron ayoki bongo, abengi basoda, abengi basase, babomi 129 mama na 1857. Na 1910, na conférence de Berlin, bapesi jour wana journée de la femme. Bafemme basalaka baatelier, babulaka nini, bakokóma nango mpona baya susu émanciper makasi. Mais na kamwaka, journée yango le 8 mars wana oyo babomaka bamama wana, biso awa esukaka na liputa. Mwana pena mokonzi alati liputa, alobisa conseil. Liputa eza na pani te, eza mokolo ya réflexion. Bamama, eza mokolo bocomprendre ke bokomaki émancipé, eya mokolo bocomprendre ke bamibali bandimaki bino bokozwa salaire moko na bango, eya mokolo bamibali bandimaki baréduire temps de service na bino mpo boza na bana na bandako bobokolaka. Eya journal liputa te. Mais lelo ekoma naolata te le 8 mars kala mingi. Libala uti ekufi o na libala mpe ekufi. Omoni mwasi abita te, omoni mwasi afonde te, libala mpe. Eya journée ya réflexion, moko babomaki bino. Eya journée ya kolela, mokolo botia ata fleur na bacimetière bamama. Eya journée ya pasi. Okanisaka bamama. Na découragé bino te. Même le 16 février, baboma abbé Valentin mpo asengai bato babala na église catholique. Mais lelo ekoma fête ya Saint Valentin. Makambo mosusu botunaka ngai e naza nanu. Quelques salutations na bato batali yo. Napesi bato tu balingaka nga mbote ebele. Namoni fonde na biso ya libongo, Fonde Nzinga, ye tobanda boulot place moko. Fonde Nzinga aza na banda na boulot na palais na ye, navandaka chez Fonde Nzinga. Namoni masa nanga Mukania, grand joueur, lega Richard Mukania. Namoni tete na Maboko Banque, PDG Alima Imona, maître Auguste Mukadi, ya Oso Sango, maître Magouche, ya Jonas Mbese, petit nanga patrio. Napesi mpe petit nanga Olivier Tsinga, Sandra, Olga Manta, bambote ebele. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Napesi mpe Bienvenu Mangwata mbote ebele, paza pasteur Clovis Fimpa, Fimpa, Cordon Fimpa. Pesi bango bambote mpe baza tokana ine ditambo bokenda nanga desene te, soki boza na gwaye, soki ndenge nini. Merci beaucoup. Bana lobaki mabe, bolimbisanga, monoko ezanga lokolo, me beta mpe libaku na mutu. Ok. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Pichu Mancia. Nous présentons nos sincères condoléances. Et puis, sans oublier celui qui était derrière la caméra, Rudy Bonte, qui est l'homme géant. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Ngouli Kibonge, Litungu La Goma, tout même, tu sais, Bana Poto Nyonso, apesi bino mbote. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Je rappelle à tout le monde que nous avons reçu Blanchard Moussaka, un de porte-parole de Wenge Musica BCBG de Papa Chéri, Bin Adam, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Rappelez-vous que bientôt le projet de Wenge 4x4 sera disponible. Ba combattant, ba combattante, boyamba projet wana. C'est une manière de vendre la musique congolaise, c'est une manière d'agrandir encore la musique congolaise, c'est très important. Restez branchés sur nos programmes de Congo et Sengo, officiel télévision. Merci beaucoup. C'était Jean-Cy Luonda, attitude égale respect. Congoli solo.